patriarche kabasele yaka ya Emily Kavira boya na mave mavinga mobali abenganinga na salilika motelo ya nalembi lelo nalingi na loba Pasko tudi bayombe RDC artiste oyaho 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 lo tempo vintu mobali na bala ndumba molaso asilisanga lo fundu na kati entourage atana latina nyendi pamba bamakangu na yeko wakelanga bambwakela na ndako na balabala na mosala na ye etikalise pole mukende apesa ye trofe ndumba molaso asilisanga lo fundu na kati entourage atana latina nyendi pamba bamakangu na yeko wakelanga bambwakela na ndako na balabala na mosala na ye etikalise pole mukende apesa ye trofe ya mwana mboka ya kindumba moto nanga nani ya bebiselanga yo yaskaniki John Komu ya melo be cheche achela BBC esanga la changera comme un ballon avant ngai mamoza na ilonga mibali moko te et puis misu no papa ezo beta eza ya mobali moko te ata misu eza ya mobali moko te ba regard no be elakisa ya mobali moko te tiko kosela ale makambo zemi oyo eza na bato ebele kokosela ale te po omoni ndaku kitoko o avio kutana mobali ya yuma alo moneli mbala moko omoni ke wi na ndondo na ngai yao aza lembele po mobali malongo o aza mobali abika bala akoyamba chele na kati ya ndaku te asa conscient ya acteur ya salaki ayebi bien ke au moins nae mama mwende na yele na yeka ko ipsa okay utikanda prochainement le no ya na okutanda kuna ndaka mwana nanga vide okutanga mama ya no kozongi na azana na botite ngana kene ko kendeni nga yeki na fone ndo so na zemi te na sana zemi awa na bote na okende pete mais bo pe na matanga beaucoup fait muta cher na famille no kende pete bando vanda kya mona ni ko zana na titiri ya kulela te ole mwana ndaku na ochi kaka wewe kuweka ya zaleki no zaleki na yo kande bo vibe mbala ro ba mami wata mai za pe moni mai za sek o sa bo za makasi ale za mai kama mona maneta kodike Gabi ya yebi nde to pata bonga na yebi c'est que mimi mtayebi seti mimi ya yebi na yebi te mimi ya yebi c'est que marcha quoi il faut ça il faut ça maman bango na marcha quoi ça théâtre akufi et marcha et mon enfant na ondi mater moi que je l'ai quand tu signer un contrat na comme des stars internationales wakuna il va signer un contrat ya continuer yo kila balabala okita balabala tala yenga comme leader na domaine ne wana te na kokate okokate ni balabala ndo koka ovanda bwe babengi obosa musala lobi ovanda bwe babengi osa musala lobi entre ta batanzoto bazozela ela lelo ndenge mokili mobimbe zolela yo pona musala muzoba ya balabala musala okai kosambisa famille comprendre te naza mwasi na yo
naza mwasi na toza ndako moko toza na kati ya ndako moko nga na yo sikoyo olingi kokipenga te na chambre ozosimba nga te naza na zemi na yo ti mwana aza na posa na yo mwana babwakelake mai na libumu mpo akola malamu po asukwamaka yo nda te na chambre ozokipenga te ata libanda bozokipenga te mais toza na choix te déjà naza na zemi déjà naza na kati ya ndako na yo déjà oza na choix te ozo oblige kosolisa ngai ozo oblige kolinga ngai na vi na yo mpena nobota ata mwana te osepela ata teke nzambe apesi yo mwana kanda makasi yango ya nini kanda makasi yango ya nini toza na so binemi te eza volonté na ngai na yo nde esalemaki ti lelo nakomi na point oyo ya na biso aye kotika ngai na nini na mwasi so abatie te mbayaka kotika ye baye kotika ngai siko yo koma na nga problème kanda ngai nasali yo neti nini nasali mabe lokola namemeli yo zemi Gabriel osali mabe lokola memeli nga zemi parce que je n'ai pas besoin de ça na obota mwana wana nani na chel mwasi oyo na loko tie na balabala histoire ya ndumba na bible oyoka te Gabriel ovandi awa parce que oza na zemi baye kotika yo awa parce que oza na mokumba ok zela mokumba wana ekita mwana wana botama et après on va se parler laisse-moi tranquille naza mobali na yo te d'abord tu as détruit ma famille moi c'est la bima na ndako à cause de toi je te dis ça je ne veux pas de problème laisse-moi tranquille ok nga na eto vana so biso mbale nenga na respecter na ngai ye dimo kabimaki atali kake mwa mbando na kokova na etake na ye sikoyo sikoyo za mbali na ngate sikoyo yo o sala te sikoyo basanga césarienne kolobiso zo lobisa ngate ko kipozo kipenga te sikoyo basala nga césarienne ba pasola nga césarienne Gabi na oyebisa yo maître fois na linga ote oza mwasi na ngate na lobela je t'aime te. Tu vois, je respecte ma femme. Gabi na soleil non très bien. Mais au profiter d'une faiblesse dans ngai pour côté na ndaku oyo. OK? Na tikala olinga ote na bimano na kuita masanga. Na bimano na zaki inconscient. Le matin na yo sutuka na ndaku na yo. Et après il y a mazemi na pesi yo mbongo olenga mbongo oboyi ko na zemi susu nezaki okota na ndako oyo na longa zemi na kufa na ajo ke orate ma bébé OK orate ma bébé moi na obotama d'accord je vais récupérer mon enfant nan s'il s'agit na futa mbongo temenga na ovana nga na bokola mwana en aucun jour je dis bokola mwana nga kaka en aucun jour mwana ngo ina nede za ole Alain na conscience na nga na une chambre je dors avec toi en aucun jour je te dis problème te nga va ina ngapasa nga na problème te so lingi mutu so funguela konzela yana pena problème te pour le beza mwana on te lingi mutu so oza posa mwana mengai te so lingi mutu fungula konzela allez-y et ça musala na yo vas-y mais na ozala na permettre yo na ozala allez-y et ça na ni chaud ni froid allez na ozala kaka papa on va sur le bibo on est ça na pasi et ça na pasi te et ça na pasi te oza tonga lisano eza tonga lisano zela kasi na zela ni omeka ndengo sala kali bosona bato ya pinga na balabala eza problème te mais nayebi biso oyimaka kosa na famille na bino yo oza na ngambo ya mwasi nga aza na ngambo ya mobali nga aza tata mwasi ya Pierrot il faut toluka kimia eza na kati ya famille est ce que bino mo boso raisonner vraiment te ke mwana na bino na ya na nga ezosimba te mais yo oza papa leki nayebi te soki oza noko soki oza papa leki soki oza nani nga nayebi te soki nga na ye oluka yo mpo tokota kimia na kati ya ndako ya na ngai. Comment expliquer moi na obobali to bali na yebi so pona mawa to pona passe na yebi te
mais aye kokota na kati ya ndako bana oyo ya kuti azaki camarade ya Niki mais aluki kaka tia foyer ya bato kaka désordre kaka papa soki papa leki soki noko na yebi te bomeka na kobenga mwana bino niya bovandisa ye nanu Niki eza mwa mosala na ye te soki alukaki abala tata mobimba il faut luka asibi baconséquence nango ba désordre oyo komi kokóma na ndako ya nanga déjà AGC komi avancé soki lelo AVC papa bobotia bana na ye place nini bomeka kobenga mwana bino bovandisa ye aluka kimia soki abalaki tata mobimba mais ye moko aluka sala misala na kati ya ndako wana kotinda Pierrot kotinda nani Niki baza déjà bamikolo na ye ozomona badésordre kote mona azoluka ngaso na ye koluka oponga naza tata mwasi na bango papa bobenga mwana bino matoyi benga ye pesa ye baconseil puisque maman na ye na omona ondira aza na éducation vraiment te yo loko oza mwana mobali mais oui maman aza na éducation te yo loko oza mwana mobali benga ye bovanda esika mobomeka kosolola tata mwasi ya Pierrot nazoyoka donc tomeka même pas kosala bongo donc ozokota mabe c'est-à-dire eza benjure moko directement non te papa o bino mwana bino mwasi azosala bozomona yango te oyebi nanu acte ndenge abaleli nanu papa wana kokai kobala ye te puisque ye na Niki ki camarade baby atie mpe désordre entre Niki na papa na ye alors na makambo tu ona ya fautif mais mwasi te papa soki mobali alingi mwasi soki mwasi aboyi donc makambo nyonso esila mais non akoboya comment nia biso akobudeki papa mokolo lokola masasi adui le temps ya kolinga nia kosala nini ya fona ndako adui de occasion pasi ndem desai non il même pas pasi ibolingo c'est-à-dire ibolingo maman ibolingo mwana bala tata mokolo ndenge wana mais ibolingo l'amour est aveugle l'amour est aveugle ba mangala no mabena on comprendre ngote bozo mwana bino bobende ma toyi désordre oyo so lukati na kati ndako ya nanga soki ngai moko na kesu sukuna na ko s'en charger na ye mais bobenda gonfre no matoyi no benda masasi matoyi ya tina mwana soki pakisa mbongo ebele bozo kota makolo mais oui na fier puisque na toki mbongo mais banana wana lo lendo te ata yo kuto kolinga mwana wala te mo sepeli pendako na mwana mo ya mwasi ya mukie alinga tata mokolo do yo sepe nango grand frère ne pas sepeli adue papa mokolo adue mwana moke mwana kitoko makasi ko ani ai kitoko vrai kitoko na lobayo mamba ai vrai kitoko ni ya ton nazaka ko beto tambata mama koma kam oza lokwa mutu mo oza mayela ko tanga musapi bote oza mayela ko ko ngo déborder ke na sina déborder ka ngo déborder ke na déjà na déborder na bola na bondo vrai makasi on meta na kutu te pon on meta kutu te c'est trop moyo lo banga makamna boyi makambo lo banga donc c'était on a ko yebisa yo po obeda mwana mais non benda ya no matoyi benda ya no matoyi ota nini na eza mbasu oya même pas wa na yende po oya quand même pas ça peut na posa na ngoto oya quand même pas ko lukanga ndako oya quand même pas na boye ko tra oza ndako malonga te il vrai kitoko mais non ndako kitoko bon ça va malonga te ngote msana balabala bato apasi na ndo kasi yana ndo boksa famille no mobimba aluki luki basi ati même pas le temps ko mwasi atanga mina ni na biso mwana moke papa mokolo ati na zonde na awa na yela nona basoda lingala no etenga manano ba bana ko beta ona nani ngala moto ba relation betanga nani abonzanga mboko relation nani abonzanga na mboko na tuni relation mais nani abonzanga nani ta mandefu luka nyamale saka bongo papa ngala simba danzo papa na simba nzambe na ngai basa ndumba bachamwe nzombe oyebi na biso likolo nango oyebi eza na bafi batuli mwa mwasi mo babanda na yeki ndumba banda 90 to wana 2000 combien likolo nango akose papa alesemi vie omoni nango mpengo video naoki stress vie bruno lubwika nayebisaki olingaka basa ndumba tosalaka ya solo ya mwasa ndumba aza mwasa mpoka likolo nango Jezabel osala bien mpe nanga bruno lubika omonaka olobi oyo bafunanga te batelaka mwasi na ndako azaka très important mwasi obimiseli mbongo ana valeur mais oyo opeseli mbongo ta na nalela mpo yananamesi beaucoup nasisoliati mimi oyebi bien ke biloko oyo olambinga na olia te oyebi bien ke oyeba kolamba te kolamba biloko moko boye basose ebelaka te oyebi yango bien ngai na mwasi aza naza na zemi fo nalia eloko na yango posa ozomona mais so batiki mbongo yo ozosoka mbongo na po wani soko omoni mpe mbozo soa mbongo na yo ndambu otikeli ngai ya ngai oyebi olamba te mimi oyebi olamba te bandaka meme na braza tozali kokolia biloko tozei ozaka so otia biloko na motoka miniti moto okitisi oyebi olamba te me biloko ozolambi wana so moto aye motu so ekolia mwa osepela na ye te me yo ozoyokango ku
Pourquoi on a vu mon famille avec le bolamba té? Famille mobimba boy na kolamba bien té. Pourquoi ba kolamba bien? Je peux ngoye ba on bien, on ngoye bloc salité té ma bête. Ça bloc salité. Soki ba kolinga yo. Naza buji kopelisanga te nokina ko isaka pion. So ba olingwe sika mo be ba olingwe saka pion. Maman, tu es ba fier muso esimba raté. To tikina ngoma na ba 18 ba 25 ans. Biso soki na biso na omwenga na zwi mwa bwena ngata na tingani. Luka siko zwa bwet. Balinga bazo luka ba bwena minito ngongese sili. Ngongese sito zo bato bazo luka ba bwe. Azumu esika na ebwe akei. Neti yoko ko tika suko zwa zeli. Tata moko zaka ko bimane ya colonel bona braza zaka tala lingundu. Yo yebi yango beto kenati ba opération. Ndoza matrice ne kufa. Ba trompe boucher. Donc ndengo za tata nenga sa atika na défaut ozwaka no zélité walo kwa neti nini mona kate tenga maboy ozwaka na yo lisusu te lukesi kama okene kokangama na yo olukata tata moka bota bana ta 10 omikangeli bwe ndenga na kangi awa otikaka nde mbongo otikaka nde mbongo zimbongo na yo olie oziko ya ngai otiki osimbaka yanga te osimbaka yanga te mobali na yo soi-disant deuxième femme mobali olanda esika moko aocaressé esalaka bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup à mes amours. Ça a duré. On a osé na eza ngoma bete na kotile pétrole. Esalaka bien soki ba kotile pétrole ngala na tsina. Naza bo yo yebit. Ei ba totila ba drogue. O yebit. Kanga ko. Asala ko na sa drogue na tsina te. Ngana vanika ne naza naza pousser. Demi na ngala boti. Na fai na ngala fai na ngapona za bo ndimi na kina kolongwa. Akolinganga kaka akosede na ye kaka un jour nan espoir Moi, je suis makasi. Je suis non pokaté, raisonnant trop, mais à l'est, non y batté. Comment on peut le makasi? Je veux te dire une chose. Je sais que tu es la femme de mon père, ok? Si tu es ici chez nous, parce que tu es amoureuse de mon père. Mais cela n'exclut pas d'être réfugiée dans un autre monde amoureux. Je te sens, je sais que tu es amoureuse de moi. Écoute, je ne veux pas te diviser avec mon père, ok? C'est mon papa, il n'est pas mon rival. Il est mon père, il restera mon père. Mais tu dois savoir une chose. Moi je suis Pyro et toi tu es Nia. Moi je suis jeune et toi tu es jeune. Tu es libre de faire ce que tu veux faire maintenant. Parce qu'après 20 à 30 ans ça sera difficile. Envers mon père. Je ne sais pas si tu comprends. Ok? Yébisanga. Tu vas au restaurant avec mon père après 30 à 40 ans? Tu sais son âge? Et tu connais mon âge? Tu sais je quel âge moi? Écoute, Mia, je suis amoureux de toi. Je n'ai rien fait, je n'ai rien forcé pour être amoureux de toi. Je te sens vraiment dans mon cœur. Écoute, tu sais, ne te pose plus de questions. Ne chante pas la chanson de Fanny là. Fanny a chanté une chanson là de qui c'est ça? Oh les nanas, non. C'est ton cœur qui aime, c'est pas toi. Ça va? On verra. Ça va? C'est ça? Allez, papi.
Niki bonyo, il bien. Comme qui ça papa? Ah. Où tu as pu? Na wuti otala copine na mo awa. Na dai na kusa na yena ndapona kutana. Oko na kutena na nsela 2 minutes na makambo sala. Comme il m'a dit, on sait qu'il y en a. D'accord. C'est bon, donc on a dû l'éteindre pour yoka au bas même. Eh, oui, qui parlait papi bino amité à ma belle. Boa mi te mama bina ndime te koza kama makambo sala et puis makambo sali. Niki? Donc nga Niki ne na zaboyi. So ezaki pe nga na famille na bino. Donc bino boka ne peut pas accepter na bino. Kapo bozemi na posa mongo. Eh! Tala ba mo misusu na vie non papi na ndenge mabeto mo nga banda na yeba yo non na makauté. Ki camarade to salanga na mi. To kota na ba famille na biso. Alors yi akosala makambo salinga te pe bino ba noko na ye. Boko accepter jamais. Mbonga papa kaka. Eza mbonga mama biso. Eza ka mbonga papa te. Po bino bondi makozwa mikanda zabongo camarade na nga. Mwana na bino kande to koma famille. Bon ni et bon bien papa. Et il m'a bé ou bien il bien. Et t'as ma question bête à poser nga. Et il m'a bé wat. Et il m'a bé ko o doit l'été à manquer kenga. Mwana manquer to na yé. Non, fondation o doit l'été à manquer kenga. Moni ba. Azasu moi mukete. Bino moko mikolo. Ba tata na ba mama mi bo se respecter te. Omoni mbongo nyoso ba lia kangote. Omoni kana koti kuna. Bo pese conseil. Bo bende matoi. Bo yebisa ye. Muta otinda ka wenze, muta lamba ka fufu ezanga nikite. Bon, ça va de ce qui on a même. Tu es dans la rue. Oh ya vie. C'est bon, papa la bino vie. Allez quoi, biso tala kisha sa kota comme ça manga. Non, bon ça yo, non bon ça. Nali papa le kamuninga na yo. Tu dois l'été qu'on respecter kenga. Tu dois l'été qu'on respecter kenga. Papa le kamuninga na yo. Bande buzo. On a bien bon ça. On a bon ça papi to on a non, il bolingo. Et il bolingo. Famille pauvre bozali. Mais la vie on va tata na mais pour dem sabina yo landi bolingo ya mwana vrai kitoko fait chérie. On wana na bien très bien on est au thème ba mais ça ni ya moi si kitoko. On comprendre. Ni ya moi moto on mi oyo travail na moi c'est pas bien là. Ngala ebi na nga ni ya moi si kitoko. Ah moi si kitoko. Ni ya moi si kitoko. Ah moi si kitoko. On a bilaka tout le temps, on bilaka ye. Papa yo bilaka ye non. Ni sakike no ana kutano na nzela yo libanja papi oyo. Donc on le temps. Ale biso kana kanisa ki okena. Donc yaka siko na. boyega bien on ozomona ndeni depuis na yaki banda tofanda tosola na yo aza wapa alali oyebike mokili bato bozanga mawa makambo vraiment bino bosali ya koya kotika Gabriel awa ya vi aleki na eza na mopaya teke moto akobetela motuki yo vi ya Gabriel boye bondimi na bino mpenza boye otika na bino Gabriel na libala entre temps boyebi vi o Gabriel amenaka libanda ya nanga ale tellement boyika ba problème boyi makelele nde andimi Gabriel ya ovanda kizinga za mosale wa bimetiki Gabriel suda kinga ana éviter na éviter mimi to sora na mulelo lokola ya na leki lelo to ganga te na tomboka pete elo kwa pe Gabriel on na mona ni awate ngana yo to sora na biso mbali to chane tisiko yo za ina place na nga ngosa litinde moni sikoyo et puis makamba Gabriel ndingo zo matsango zo kende nango o kende nango neti kutu yo oza innocente
mimi lelo so Gabriel abima na balabala eza yo ti eza yo o bengi Gabriel lelo ndumba soki cheri soki komboni ba kombo na bino na bomi benga bino mo boyebi opese identité wana ya yo obombi mais kasi yaya na yo akende kokutana ndeka na identité wana ti ndache ezemi te siko muninga akangi mwa bwe na ye ya 19h yo linga tika mwekende ka bongo tala sama zonga mutu ko nyozo mona ba âge na bino te bozo kolati bozo zonga ba mikete comme ça ba client yo surtout ya Gabriel ko la Gabriel atikeli au terrain ngala tika kutu zona yo bango ngala tika musala na 20 ans tozaki na Benin ngato yana ngambala benga yale abina nga non lingi suba voyage salité te musano buzo bano zo sala buzo fingi sa famille ya katona yena fandi yana nga stabiliser nga na mama kutunza basungia uti ko voyage ki baswe médicaux na yena libanda mboka ya latinda kié donc il fallait Gabriel ndatikala atika na musala ngwa continuer ko fingi sa même kolo ngana ko tala yena na balabala lobike ya ko tika ngote. Mais oui, azo déjà gunango parce que nini na salité pour la Gabriel Gabriel nga atika kutu sala tan poso na na yebi mendo ni ko ma kotika voilà mais na lokola antimi na ye ko fanda azo zemine antimi na ye ko fanda awa et pas mukolo zemtika ya fanda na ye mais abotiki ni na maboko mabe en tout cas na vie nous allez rester oyeba o gérant ouais ya suzi obi muto aboma na mbeli yepa kufaka na mbeli kasi ndenge yo kufi na mbeli tenga kufi oboma yi na mbeli okufi na tenga na za obimisi Gabriel banda zongi na ndako yana obemeza za bongo mais la guerre sera longue et populaire tant qu'on vit avec Gabriel ici dans cette maison eza réalité ngami mina ndako Gabriel avanda aboti moi azawa pa abimisi azana wapi avanda te azato avanda te so téléphone sonné que sala no musala sala ka po yo zonga na ndako na eti ngo banda kala polo ba ke Yesu singa bia zaki afasala wa musalo bino boyebi musalo bino boyebi au sala ngwa pa yo si yo kutotika ngo boka yemta zebe yemta la panda ya sinya konta na ya bino esila tika ndo kutena ina matakikolo ya boka pusi mususu batunyo tubala uka. problème awa toza nango papa courant na quartier nayebi te bakati bato babara moto ndenge nini donc courant na quartier eza te masanga nyonso moto kaka ekomi bazwi bouteille na kazier batie na mai inde 3 na katini alima melaka ndenge wana sobolinga batia bongo basombi kaka non même pas en tout cas bokilo nga na yira vi makasi c'est-à-dire depuis moi na biso yawa ni ya kotalibala oyi première photo ya kawa tout doit l'été comme on a eu moi na ngai et puis makamo ne déranger que juste ouais trop pia ka vraiment to bito mona bokilo to demander que na ta moi loko on a eu bokilo biso na to demander que na moi loko pour moi te fizo beba Bruno va ni ma point na fatigué tongo boza fatigué on l'a aidé na bana opesa yo quand opesa yo biso lelo bielo comme le roi nyongo asenga mabe mono osenga mabe na opesa na rapasi papa na yo pe oyo lobi alwaka diaka na bato wana balobi te ke ozwa nguba na bana olia na bana te ezali mwa moke oza nango okabolaka mpe na bato misusu. Je ne peux pas dire non parce que c'est une famille. Nga na kosenga na yo kaka te soki ozangi moke loba soki olobi te moto akoyeba aza te omoni na oyo toza nango tokokata ndambo mpe tokabole surtout ke tozali famille oza famille ya mama famille ya mwasi na nga vraiment nakolinga ke liboso bengaki na telefone oyo natindi mwana kotinda mwana te yo moko yaka zwa courage omoni
non tosolola boye tika parce que akoza nga naza na bato mosusu nazwilaka mosala nayebai na ye te aye aleli kaka pani bazwi na mosala donc omoni soki olobi te ozozela nga na kolota ndoto mosusu yo kozolota ndoto mosusu vraiment eona kosenga nano chéri asalela bango biloko wana lelo en attendant bakosomba biloko yana bango ya kolia lobi me kasi ota na cuisine masango c'est moza tshila bango nani po en attendant en tout cas félicitations vraiment. Donc félicitations velé à trop, c'est-à-dire la monument on a bisoni à beauté matière encore. Fait mon nez peu pembe donc il vraiment trop mon nez trop kitoko en tout cas beaucoup de félicitations là. Ah, il va les rater boy. Mais qui mise en moi non attends c'est bon on a battu tout na bana yo. Tout va bien. Souci de yango na souci donc souci pour Nico. On quand même pas souci yo balancer ma tour no yaka non. On est sur qu'il encore. Ça la tête 2 jours après. De retour. C'est ma fille, hein? C'est ma fille, hein? Vous, c'est pas présentation de quoi nous avons la cuisine. Quand on va la cuisine, on doit semoule. On dit semoule. Semoule, là, tout ça, mais c'est pas marché. Ça, nini. Je sais moi, nini. On est dans la colle. Aujourd'hui, en gros, aujourd'hui, à ta 5. Aujourd'hui, na nini. L'osso. Sachez après la sauce. Ils ont la katika kuna imuro wa utala uzote bébé. Sachez aller au timé. Ça t'a dit pour les nakatika. Tu kan ndambo comme ça. Papa. Bidon oui. Papa. Oui. On va accepter nyoso ni yango. Songo non. Doucement. Doucement. Qu'est-ce qu'on met des boyco? Excuse-moi. C'est talent. Na sani. Oh, oui, ça ramène on a devant papa vraiment. Ni boyko. Ni yango. Chambre fois des alakawa. Niki. Oui. Ah. Biloko tchana kati ndako ezana mpona ngana epiro. Omoni soki bandako musu ezangi biloko akolia. Tangu yo zalaka mobali so ya nani te bandako vivre ba vivre ba ndenge ba vivre ka de kala. Pasi la bino awa te à chaque fois boya ka bozo abokota na cuisine, on vit nos sauter, on vit son sauter, on vit c'est moule tchoké na s'il te plaît. Papa l'équilibre bandi s'il te plaît c'est respecté. Niki. Na âge de tu veste, on fait que ça papa la ngai. On fait que papa la ngai. On fait que ça on papa la ngai. Papa la moi no. Moi ndenge respecter mobali na nga papa la yo. Ndenge yo respecter papa ozobenga libandi wana akoko no ponga mama no. Eza basuka. Non bisa diki on meka nga trop za basuka. Bébé. Encore manquer nga respect na mais ça non manquer nga respect mais devant bande ko la nga te et bande ko ni na wani bébé si papier ni si papier là li kana te na la soke nga na mama la kasanda kwa nga na la kisoke na mama la kasanda kwa nga attention la kisoke nga masala attention lelo mikine mto chérie c'est la bino non c'est quoi ça nda kwa tata la mama kwa intimider ça nga na biso le okolamba a okolia a eloko kobima a te nikedi nga très bien ko yo ko binga très bien okika eza mokie te babiloko na yelaki wana fali osisi nanga mbongo nyonso na opesa yo mais c'est toja talo mia poko poko
okolesaka bilo na famille ezalaka bien te pas ezalaka bien te mais ekwera na maboko ebangando mais nga na ngando te nabila kopesa na osisa lobi odefisi biloko ya $60 batikali na $10 sikoyo lobi moto wana eza ngando non sepela sele sepela nabila oyoki bato bafutenga cash mais yo veki natia ata mwa etere mo likolo nga na tie te napesi yoka ndenge nasombelaka kasi avantage ya famille yango wana te na famille yango wana nayebaka toshite wana nayebaki esele en tout cas problème eza makasi na kati ya ndako na yo mpo soki yo oyebisinga te bana bayaka koyebisa ngai nga nalingi omekana okoluka kimia na kati ya ndako oyo omoni déjà debut ezalaka déjà mabe le tokenda kobala mwana mwasi na nia mama na bango déjà mona ndenge bandaka koboya déjà so tomeki ozonga moke na bible lobi eloko bakangi na se na likolo mpe ekangami mama na bango aboyaka mwana na ya bala yo toye pe ntina kati ya ndako bana na yo mpe mibale na mwana wana ezosimba te tout le temps bazoswana kobunda kosala boye Pierrot aswanisa mwana na mabe niki mabe nga loko aleki na yo namoni toluka fena na likambo oyo soki tolobi boboyana ekosimba te me mekana kokambola bango Pierrot aza déjà mokolo akoki mpe déjà kokezwa ndako na kofutela leme mpe na niki aza so mwana moke te mpo aza déjà na mobali akoki kokende ata koluka ndako na kofutela yo botika bino baye na mwasi no na kati ya ndako awa mpo bosavoure bolingo na bino mpo lelo oyo boye oyo boye nga nalingeli nazoloba boye mwana ngo mpo azala place wana mpo nyonso mpe oyo ezowutaka mpa na ye mpe kaka ye na nia bazalaki bakamarade na niki bazali bakamarade aya surtout ape na ota bato ko estce akootinda maniki ata mpe na sens normal bakootinda ye te ata mpe so bazalaki bakamarade te kaka bazalaki na nzela kaka bakootinda te tina Pierrot esili wana eleka makasi mingi ezoleka meka koluka mpe solution mpo ndako mpe ezwa ata na kimia nano mpo ezosimba te. Tu as raison, tu as raison. Un papa au azana moyen na ye azorba disposition ya malamu mpona bana na ye. Bana na ngai baza ko respecter ngate mpona mwasi nga nazwi. Or la femme de papa aza mama. Mais bana batosi eloko wana te mpo batala ezali kama azalaki ami na ye mais lelo aza mwasi na nga il faut respect ekota omoni mwana aza mwa mokie mais nia c'est akomi mwasi ya libala omoni mais niki atikali mwana oyo babali nano te aza na ndako fo ekare ekota c'est pas quand so botambolaka bino nde bosambela bino nde bokota lola nzela moko bino de non moko akotikala moko akokota omoni mais comme pe nano akepoto te yango makambo ezobima sinon na programme nanga nzamba kosunga déjà de dire radiant tout solo qui déjà yem to sala makambo wana pour que à voyager na kaniso na rappeler na pourquoi de dire radiant ngaba na rappeler na pourquoi na roiba programme et communiquer pour que avoir ce qui accueilli mais likamba Pierrot nde nazoba so Pierrot avandi mosika nanga mobulu omoni mwana avana na papa alors moi réserve moko boye so na papa mais si l'enfant chez lui et pas na ye alors na beauté au Pierrot azanango nazoba makasi que mwana nga ba considérer mikumba ba pesa ye ba do azoba sebe na mambala moko so ndi mwasi te ba considérer te so ndi mwasi utie zendi ba considérer que ça zemi na ye ba considérer ya sele kabola bana o kabola bana o mabe kota te po ndenge déjà bakomosimba na banzoto bongo mokomso koza te bakobete makasi bakosangele bango bali babete makasi et maman na bango déjà ndenge alobaka déjà makasi bongo tosuka wapi po toza déjà na temps tokebala mwana mokie yango ebongaka bozonaka génération moko soko olingai no mwasi mwasi déjà tele biso na 50 ans to 40 ans bamobulu ngai badozala te mais quand on a essayé c'est à 30 ans ni à 24 ans âge on ba niki ozumo écart où ils a place wana bana di chasa baba mama makambo te ma pardon voilà oyebi bolingo ezaka na miso te sono bolingo te miso ezalaka
na bolingo danger ezalaka te et danger ya au moins après sinon danger ezalaka te tu vois nayoki oyo lobi je sais que eza pasi même lelo kolamba niki azolamba na ndenge na ye ni a pas azolamba na ndenge na ye face moko mais avec Pierrot c'est un homme qui comprend tout ce qui se passe mais niki nde je ne sais pas vraiment. Pierrot va comprendre peut-être avec le temps qu'on peut quitter mais pas Niki le gars déjà ma meilleure amie il c'est le lié caté avec Niki voyage 40 à Porto de Kabola Bango et voilà. Ça peut faire moi transport tout foutu ngani mais nani Niki a wazali Niki to kutene nenga lenga na zo mata l'escalier ya zo kita. Nia. C'est tika yo. Chérie. Tika yi. Asu kuluka nini awa. Sana pena yo de. Non laisse ngala lina ta mesana ngaya za nika bon. Mama mwaza mnoma bi makasi. So yo zo lingai ozo yina ito zo lingai pona mama na bango to pona ngai. Te soki ko vana ndo mbalenga na yito solo. Mais combien Bino boye toujours qu'on a un problème. Papa leki yaka na loba. Et il y a encore quel cambo. Hein? Loba ngana a dispo na yoka yo. Eh papi nga vraiment na contente na libala nia. Je suis pas du tout contente. Yeni azo nyo comme l'autre fois tozaki na kuna. Yo mone ba comportement moi na papa na zo sala. Copine na wana. Hein? Papa leki. Hier nga mona ki kuna na moni idem donc aklingi ko tata ko sentir bisote ato nyoko la yenye kuna vraiment nga na lingi ovanda bokene non kuna bokene ko tala non condition yenye ya zana nga za biso yenye to récupérer non à mwana si a moyen pour le kata bossa ta divorce parce que nai papa leki na on contenté d'après tout copine na za raison yo silika parce que on a za papa na yenye ya ki meilleure amie na biso nyoso to banda mona copine na ndako na ba comportement bon donc bo sala ka bo maman ku de azaki non d'accord ata mokiti maman bino kaka papa leki bo luka bo mokande à côté na libala bino mopozaki d'accord non bino mokombo luka bo ke kozwa na libala na boyene na ndako parce que tu vas perdre ni akabo Brunel omoni non donc yo yi mona moke donc makambo na yi biso c'est-à-dire yo ko jo même pas les devant que non, tout séparé bango, tout c'est une lettre divorce pour ni azongela biso. Mais non. Yi bolingo na bango, makamutu le kakuna ndako na bango, yi bolingo na bango. Si ni adieu le temps ko zonga sika ba parents. Mais tu vas souffrir. Boida mikolo. Même yo ndingo yo mwasi kitoko, Brunel. Oyi vrai chérie montagne pembe makamutu yi bien. Mais jusque là, je même pas le temps ko bala. Donc il y a eu déjà opportunité à Kobala, tout ce qui est fait d'accord, il y bala, tout le bambongo. Donc on pense qu'il bon enveloppe pour ngana kimbongo. Na kimbongo on a combien à l'aise, na sombi sombi place benandako grâce à moi on a biso nia. Alors le loso qui to bonza libala wana va demander que bon tozong sambongo na bango. To jongo wapi? To jongo wapi? Mais non. Tout ce qui a laissé l'éponge. C'est-à-dire bolingo ya kaka bongo. Au bout mariage ya kaka bongo. Il y a le pire et le meilleur. Donc en ce moment, auto loba et pire na bango. Donc fondation yo mo na moke, makamba bolingo, oui même pas na présence nango, oui même pas l'expérience nango comme piso. To piki na makamba bolingo. Papa Leki, moi je suis pas contente. Donc non, j'ai même peur que tel est ni. Donc maintenant obi na moi mkete même obosan ke mom kabeta mbuna pe ba micro ba binaka donc mon ndenga na ebiso na lo ba isu makamna binote oyo ko ele ni etalinga lisute papa non ya na yo ko nga lo ba même pas mabe pona ye donc yo fanda sui et il fambela pona ni ya bondela pona ni ya s'il y a des problèmes makambo fanda sui ko makimia on comprend que même pas les temps que c'est dérangé que na motema on ko attention Brunel on ko attention pour rien. Laissez l'éponge. Donc, makambo tu es kolika nango. Et il bala na ye. Ozo nyonga trop, ne se comprend même pas.
Papa, ma grande soeur est née vraiment sur les camboyés lelo. Ngana olobani. Quel camboyé? Mais que c'est une condition dans ce coup. Non, il y a batiraïma, il y a batiraïma, il y a bana, il y a mbanaye. Niki, il y a batiraïma, il même pas les kamamakasi. Hein? Il même pas ma kamamakasi. Donc au fond de la suite, ma ramé aussi manango. Kasi yebisanga sobo ofanda bien to ndenge banda kopima vanda bien te asimbaka nga te eloko te ata nabengi na telefone ya banga te soki aye kaka atuni position eza ndenge nini so peut-être nayebisi eke no te na hôpital balobi boye moi azwika mbongo adepose azokipe na ye yo kolia na olia na nga nyonso na olia na nga meke yoki bomwasi mpenza boye keno mwasi na mobali nde bazaka bolali mpe mbeto moko eloko te so nafungoli ata porte mena kota ata na chambre des fois mwa ndenge oganga na ndenge ofinga koforce te ekoya nango avec le temps ekoya nango avec le temps mwana yango sikoyo ozemi yango ezopusa fo azwaka mai ale likolo nango yo bongoli nzela ya libanda e gabi ata mobali yango anga azongisa motema nsima akozongisa motema nsima ndenge nini ndenge ozobima nazomona neti ozokende continue kaka bavi na yo okendaka wapi parce que nga mokola nayaki awa nakuti yo te nakuti ka mimi banda nafandaki awa nayebi te so mimi ayebisaki kanakina nanga komelamela na ngai ayebisa ye ngai nabengaki oyamba ye te nakina nanga komelamela na ngai na vai na ngai na lexi mwa lere na ngai naye na koti mpo soki ovandi ya kokrake ozokompa chaque jour toswanaka kaka na mimi mpo soki ovandi kaka bino mbale bofu boswana kaka soki ovandi kaka bino mbale fo boswana kaka yango nalekana kuna nanga kolekaleka na ngai yaya sikoyo na ovandaka boye salela age na yo oyebi eloko yaki koluka na ndako okozwanga bongo te wana eza neti ozosa ese tembe na ndako ya mutu gabi ozoba mpe fo bimaka na yo okende awa basusi bo olanda mimi pourkui oyela mimi a yo yela mimi eske yo ndenge oyebeli ngo ngai kokokosala 2 mois nasala te osala te bondelaka kaka te nabondela ndenge nini bondelaka ye kaka nde babondela tataka ye nga mnako na songo to yo mais na combien de fois oyo osala yango kuna balabala combien de fois na tante ye na tante aza ferme ya makasi kutu donc nayebi so aya na elongi moko lokola lio no na mwana nga so mokolo aseka te mwasi na ye ana apesa ye na mwana te abota na te na vi na ye ata kutu nde osatyela ngo mais quand même azongisa ta motema nsima mpo na mwana nazocomprendre te mpe naboyi nanga kolongola olosepela peke naboyi nanga kolongola osepela ozwa ata mwana bengo papa na vie persévérer 9 mois ezebele aofinir un jour akokwea kaka akokwea kaka yaya akokwea kaka yo nde tika bibimabima ebisu mpe ezuwa yo koyeba ndeni bato bongo basala bazuwa kati zuwa ne euta mosika yo toyaki elongi aleno yango te lokola lion lokola lion onga namoni nazomona na ndako oyo yaya no namoni esika atie boye te ata boye te zuwa gabi wana eza zuwa ndimelanga tika na makambo kotambola évangéliste pacheko kuitila oyo allemagne mobali ya ma bénédicte asololaki nayo mabeyite yango azalaki ati abenga na telefone tokutani te bokutani te mpo okimaki ti ozokima me mobali naye esinga bosololaki na ye na telefone ozokima ma bénédicte kokima te bato oyo bambe na bango kaka otika kindumba atika mobulu osala boye ceci cela omona bango nde ozokima bango nde ozokima yo kokima mpenza nani mama bénédicte na évangéliste pacheko na mobali na évangéliste pacheko kuiti yo kokima bango nde kutu fo mipesa epa na bango mpo na bapriere na bango minyololo ekweya mosusu ale akobisa bongo nakokaka priere na bango chaque jour wana gabi leki na ngai na mitunaka priere ebelebele basalela ngai yo nini ebandaka ndenge nini eza nzambe na ngai ya solo babotaka mwana mobotaka motema te mpo nyonso no ata motema lokwa ya ngai yaya na yo te omini naolikela le wana bastratégie moko ya yebi te ngapi nakokosimba mpe nde basimbisi fi mo boye mpe akataki yango po esala nango eloko te ezosala mpe eloko te sikoyo okota prison yo fandaka mayele te oza na ya motuya na kati na yo oza na ya motuya osino motu mpenza enfrage kowela no eloko te mpo motu asimbi maki aswanaka te
ozala kimia owana trésor na kati na yo. Piro, Papa. Ton anniversaire. Tu sors beaucoup. Mais papa, je peux pas rester à la maison. Vous savez, il y a un belé, il faut ça là, à part l'anniversaire. Je dois aller dire en ville. Mon téléphone. Le téléphone. T'as laissé où? Tu laissé pas dans la chambre. Ça dit, c'est pas grave. Ici, j'ai pas le téléphone, hein. Si je peux retrouver. Mais papa, j'avais une idée. Ça tombe bien parce que je dois gérer mes 15 minutes. Je sais pas moi. Toujours. Oh, c'est pas un grand problème. C'est juste que avec notre maman. Nia. Oui, Nia. Je vous avais dit que je n'ai pas besoin de faire des problèmes, ok? C'est normal, c'est votre choix, donc déjà Natika Nanga. Mais je pensais à ce que... ça tombe bien, Niki est là, on va parler ensemble. Chérie, maman Nia, calme-toi. Tout ça pas tout va changer. Maman Nia, Azo Vandaye Moko, Azo Zala isolé. Alors que moi je proposais, comme à côté de la banane, baza encore jeune. Pourquoi pas on peut faire un petit tour en famille? Je sais pas par rapport à préoccupation, papa va t'en aller, bien faire naïe. Tu peux être un tour quelque part, du genre mettre Matadi. Comme exemple. Bumbashi. Un petit tour juste pour qu'on se déstresse. Parce que tout le bâton mort, tout le monde est oui. Tu sais, l'idée n'est pas mauvaise. Il peut banda botama, nana salata déplacement moroté. Même Kassamboula. Papa. Oui, c'est vrai. Elle m'a toujours dit nana salata déplacement. Alors, faut dire maman. Non, faut qu'on s'il te plaît, pardon. Je disais, pourquoi il faut matadi pour 2 semaines? Je pensais. Et puis on va faire quoi? Bon, c'est pas un problème, on peut faire ceci. Comme il y a notre cousine qui est là, la Matadi, Sandra Mamboté. Sandra. Maman Sandra est là. On peut aller chez maman Sandra. Là-bas chez maman Sandra, là, on présentait ni que non, et moi c'est papa. Écoute, Bissonde Banaya papa, tout le camion. To kangaba trop wana que les gens ba mon un problème c'est la normale ça peut être un problème ce qui vient de bolinga dans le problème mais c'est tout facilité non écoute mais c'est toi-même tu veux rester pourquoi Niki dis-moi tu veux tranquille que non tu veux mais attends Azam pardon maman la biso moi c'est papa Azam maman ça s'il te plaît arrête ça je sais c'est la jalousie pour les filles c'est ça la jalousie papa doit toujours bambou non de mon sengaka tu es correct comme d'habitude Tika n'est pas respiré Azam maman papa comme j'ai dit ça moi j'appelle déjà ma Sandra on fait une organisation par Matadi pour 2 semaines Sandra vous allez même les samedis si vous partez le samedi c'est 2 semaines tu vas repartir Niki sois gentil hein. Toi tu restes pour préparer avec moi. C'est pas un problème. Tu travailles ensemble. C'est pas grave, moi je vais partir avec elle. C'est que ça libre mais maintenant que ça écoute c'est le combat liboso à cola et puis papa je profite à mon appel ni nabiso non au somba munene on a bectar na on a pu il on ces heures là c'était on les a baba bien famille ils avaient secret elle est dans la famille maintenant c'est notre maman on peut dire que le petit bectar papa somba kuna bataille c'est niqué moi que ça va ramener nous au sala la petit bectar papa tu sais quoi tu sais, un jour, aux amis painayo, un jour, aux amis la famille mobile nayo, un jour, aux amis bana nayo, et tu verras tout ça. Si tu ne pardonnes pas, toi aussi tu ne seras jamais pardonné. Voilà. Joyeux Ndengewan. C'est ta maman. Papa Salingi. C'est ton ami bien sûr, mais papa Salingi a comme un cadre à maman. C'est tout. Quand je me suis relaxé parce que j'ai senti que ça m'a malade. Et là, on a vision. Il y a vision, on a comme si vision. Bakulaka loyaka nie likambolo kita grave Bakulaka loyaka le patriarche kabasele yaka ya Emily Kavira boyana mave mavinga moba
artiste. Oyaho, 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 oyaho. Lo tempo vintu. Mobali na bala ndumba molaso. Asilisanga lo fundu na kati entourage. Atana latina nyendi pamba bamakangu na yeko wakela nga bambwakela na ndako na balabala na mosala na ye etikalise pole mukende apesa ye trofe ndumba molaso asilisanga lo fundu na kati entourage atana latina nyendi pamba bamakangu na yeko